Tata oyo bozomona ye akomisa mosala nzambe business. Tata oyo bozomona awa ye akomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo bozomona ye akomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo bozomona awa ye akomisa mosala nzambe business. Akotisa bino na file na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Akotisa bino na lingwanda na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Akotisa bino na poche na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Akotisa bino na nzungu na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Tata oyo bozomone akomisa mosala nzambe business. Tata oyo bozomona awa ye akomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo bozomone sia akomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo bozomona awa ye okomisa mosala nzambe business. Mutombo Kalombo okomisa mosala nzambe business, ozozwa chicote na badepte na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé, toza na temps ya chicote. Bien-aimé, moment tokomi eza moment ya chicote. Mingi mingi bazosilika, mingi bazotomboka mpo bakota na lingwanda na bango, mpo bakota na banzungu na bango, mpo bakota na poshi na bango, bakota na lokuta na bango, badomina sur bino. Mais eza na ebele baosepela, balobi: "Frère, maintenant tour nani?" Nayebi kozela papa kopesa kombo. Ah, tata oyo bozomone akomisa mosala nzambe business. Tata oyo bozomona awa ye akomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo bozomona ye okomisa mosala nzambe business. Mutombo oyo yo okomisa mosala nzambe business. Akotisa bino na file na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Akotisa bino na lingwanda na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Ye akotisa bino na poche na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Akotisa bino na nzungu na ye, nzambe asala bino grâce bobima kuna. Libulu ya nguma, tala église na ye, kombo nango babengaka yango Ministère Amen. Bien aimé, lelo tozopanza yango. Ebele bakozala délivré, oyo bakozala délivré te bakokende na ye na enfer. Ah, mon frère, ma soeur, oza na adresse ya bien awa. Toyei koluka mbongo ya bato te. Boza bandeko ya biso, bana nzambe bakabananaka. Toyei koteya te mpo tosutire mbongo, toyei koteya te mpo tolinga basi ya bato, toyei koteya te mpo topanza mabala ya bato, toyei koteya te, bien-aimé, mpo tobima na bana ya bato. Mais toyei koteya mpona koluka bandeko ya biso oyo bakangami na maboko ya balourd ravisseur, oyo bakangami na maboko ya bato oyo badétourne évangile. Bien aimé, ta délivrance eza na parole de Dieu. Alleluya. Marie azwaki zemi na parole de Dieu. Lazare asekwaki na parole de Dieu. Bien aimé, fu wana oyo azalaki na milimo, milimo ekendaki na bangulu, par la parole babengani. Eza te babimiso biloko na nzoto, basaliso bagene, baniokola yo. Bien aimé, namoni nabondela, je transpire déjà. Lion siakotia lelo nabondela yango ete topanza mutombo au nom de Jésus Christ. Père éternel, merci, merci papa. Na ministère oyo toza kodévoile secret ya Satana, toza kobimisa bana na ye na poisa oyo baye kodétourne évangile, oyo baye kokosa bana oyo ya yo. Bana esi baza libéré à la croix, mais bango baye kokosa papa mpo babenda bango bambongo yango. Papa, tika ete message oyo etouche bana oyo ya yo mpe bazala délivré. Oyo ya yo te batikala nde kaka nde baza papa, mais oyo ya yo bazala délivré na nkombo na Yesu Christ. Baflèche na bango nyonso batindelaka biso ntongo, midi, pokwa mpe butu, nzambe, ezongelaka bango moko au nom de Jésus Christ. Zinga biso na makila ma Yesu Kristu. Papa, natiki message na maboko na yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons.